Nayeba yango na wenge kaka wana. Ezalaka ndule moko boye ya Grand Hotel, wero abeta na Grand Hotel. Parce que tokoti sika, il fallait tobeta na ba deuxième équipe papa mata. Nabwaka makasi na répétition mardi. Oyebi ke le même répétition lobeso abenga nga tuni nga bi ah masa yo ozalaki nga bwa asoki papa laji apesi yo nini ndoya nayebisi ah eloko te ah yo bude nga boye nde yo deux fois trois fois nabima su na station repesi na oyima boye namoni eso etemi ah yo bude nga yo nazonga palais bolitama pena boye. Vous êtes nombreux, mesdames et messieurs, Bolanda biso partout dans le monde, dans le concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci de la patience, confiance, bozalaka nango Alex, mwana Moulouba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman, autrement dit, mwana Nzambe, votre serviteur, on a toujours on a pour nous recevoir nos boulots. Merci na Merdi Kaembe, Bazana Sima Bilili, merci na Maître Tison Maboko, Sabino deux fois avec impact, idéologie, encadrement toujours. Maman fille, maman Masolo, il y a papa Audace Milan Dotala Biso. Un grand merci à toi, président Jacques depuis Evry, Balobi, le rassembleur de tous les Congolais. Président Jacques Yolanda Biso, Namoni Bongo, le boss du boss, GG Bossemi, Otala Biso depuis quelque part, l'ingénieur Dominique Yolanda depuis Luanda. Yolanda Biso, sans oublier Patrick qui faisait courant ya Chine, Otala Biso, na batak pour comprendre que Toza Bongona, Anelka la fierté nationale. Tomika kosolane baactualité tomo déjà clip yango wana bomona déjà na besere ndenge ezoleka wana mbongo angi aloba nini na mbongo wana nadika mifongola nga nazwaka invité na ngai Anelka la fierté. Ouais, ouais. Bonjour, bon week-end. Bonjour, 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 ma fan nyonso ya fierté nationale. Bonne santé. Pepele kitoko na ngolo ya Ishala. Na ngolo ya Ishala. Première fois tozwa ana concept ya TV bato baotala yo. Briefe bango mwa moke Anelka auta wapi, Anelka aza nani ti tokomi lelo. Ouais, mingi mingi bambote na pe nanga mpona olobika l'argent propre mama chuchu sombo Anelka nabeta na baorchestre mo ebele ti nasali yanga lelo nabeta na bawenge nabeta mpe babindombe baoli 5 bayebi face oyo eh, badrise ya tipotipo bato ebele ti lelo tosali sikoki biso fierté nationale ye obeta na bawenge wenge eza ba maison mère wenge kumbela wenge tonia tonia maison mère maison mère maison mère baoli 5 bababi ndombe na maison mère tofanda no mwa moke na maison mère na maison mère wana ezalaki na periode ya banani oyo ozalaki wana basera balobeso balobeso babeti babrigade beso baseri wana kaka ya baseri wana obwakaka pe te baanimateur wana yo ye bokatari na matari ye baberda baseri wana vraiment na baseri wana obwaka te problème yango ezali tozalaka déjà makasi makasi tozalaka travail ezalaka moke to nde travail eza ebele wenge ezalaka mono oza na wenge travail ebele mpo na biwe ranson so travail ezala privilégié aka bato batala yo soko baprivilégié ote batikela te espace te mpo wana te ebele baza bazalaki na babulo ezaka likambo ya pesa makambo ozwa makambo so mpe tano ekoki te wenge ya mystique ebele baza na pesa makambo ozwa makambo ono oyebisa biso nini kepesa makambo ozwa makambo oyoka yango te nde baloba wenge eza monde moko bokoya mpe boye il faut komata mosusu pechaka kol aningisako baketch mpo ebwaka mpo oyemba ezala mpena mambo solo mambo solo ya solo mpena tuna bayebisa ti neti ebolo te oti olobake kakola azwaka ya kende otike mpo akota kaka kota toilette wenge makambo ya lokuta te wenge mpena bano niokwama ntango chaque jour so oyeba fo matane fo pesa kakola oyo tikoloba soki te kovanda wenge ya bongo donc c'est kokokana osupporte bango wana te nayebi te so echange wenge mais ezala ezala mpo toyokaka bamasolo yango mpenza bofutaka minerval bobenga yango minerval il faut pesaka kakol sera peso héritier azala okonikela linda soutien tika boye ko wana obebisa réputation ya kakol te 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 na ndenge mabe te wenge mpena bongo kakol esprit mabe atinda makasi bamisie mpe bakemba na wenge wana seke yo mpo ozwa babiloko yango trop ozwa ko ozwa mais ngai nde sikoyo nakutana makambo wana te nakima ngo avant yo kakola atinda yo te anakima otinda na ye mpe mais nakima ngo nika pata ketch te na palais koti rien bato banika otoka badeplique bando okende bawenze na bafabricas okende okende mais so oboyi omata te so oboyi ta mosusu mpe olia te ta mosusu ovanda chez ye omata te 12 ouais par rapport à so boyi bitinda no boyi okende wenze okolia te oye rep na soir mpenza boomata te omata te sikoyo oyebisa yango oza 12 oyo mpena 20 dollars mpona oyemba akoyane fopesa te. C'est que toloba lelo baministre ebele balongwa Maison Mère, c'est mpona Kakol. Te, Kakol kaka te, baza ebele wana, badoyen ebele baza wana, mais moto mpena 12 koleka yaka ye moko Kakol. Ye moko Kakol. Azoseka me motema mabe makasi. Mpo bape wana na ntango lobi Héritier Watana epe mpe azalaki Héritier mpe asala baje wana. Est ce que tokochange biso lisolo? Te, tochange, tobimisa mwa vérité mo ya Wenge mpo oza mwana. Héritier bazala, Héritier aza bon. Ok. Wata bon, wata nayebi ke ntango na ndobwaka ebisanga mpe na master, omoni oboka bien, nani aboka a te, aboka awa, watikanga bato ebele na ndenge moko mpena na ndenge nauta mpena podium na kiti, wata ebisinga masani nalingi oboka bien, mais oyebi ke brigade aboka awa te, aboka awa, nani aboka, atangelanga bato trois personnes wana, ye bon bon, yo mpena bon. Yo oza mwana Wenge, nayebi ke toya na actualité, nzembo eza oyo fo tosolola yango, mais tofandela no mwa Wenge mwa moke, elimbisa ngai. Est ce que na Wenge yango nde oloba ba 12 kisi mpe ezala? Kisi fo ezala, kisi ezanga nde na musique, kisi na musique, musique nanu satan akutu mama na ndulemani, kisi ekozanga nde na musique? Kisi na musique mpena normal, na vie nyonso ya bato, ya vie nyonso nde totambola, kisi eza normal. Baprai sans prai yo oza te, sans makambo oza te, ezaki bakisi. Siko moto moto aza na baniveau na ye, na bandenge nini apraelaka. Bakisi mosusu mpo ye mpe bolingi obwaka mpe bakangi yo mpe. Ezali Wenge pene, ezali Wenge kozwa pena 12 mo pene oyo pena boye netinga nayeba yango, nayeba yango na Wenge kaka wana. Ezalaka ndule moko boye ya Grand Hotel, Wero abeta na Grand Hotel, parce que tokoti sika, efali tobeta na badeuxième mike papa mata, nabwaka makasi na répétition mardi. Oyebi ke le même répétition, lobeso abenganga, tuninga bi: "Ah masa, yo ozalaki nga bwa, asoki papa Laji apesi yo nini?" Ndoya nayebisi: "Ah, eloko te." "Ah, yo budenga boye nde yo deux fois, trois fois nabima su na station répéti na oyima boye, namoni eso etemi. Ah, yo budenga, yo nazonga pale bolitama pena boye." Wana lobeso abeto mbata na butu. Wenge, Wenge wana ezali, ezali wana normal, ezali Wenge ezali. Voilà, merci beaucoup. Ezalaki mo baéclaircissement ya Wenge. Nayesi bino, toza bongo na Nelka, la fierté nationale. Bosantika nde tosola masolo ya Wenge puis tobeta baactualité lelo. Anelka, après baparcours wana tu ndongo explique biso Wenge, batriche tipo triche tipo tipo vio toyoka lia mbongo matanga troyete. Via triche, via triche, nabeta mpe pane, nabetela générique. Seka amela bino mpe bambongo mpo ye koto amela mbongo ya cope na te. Amela te, amela te. Bon, nayebi te nakoloba ni amela, amela mbongo te, amela biso lara te. Asala boulot na ndiai, mais générique wana nayebi te so abimisa, so babimisa te. Bon, nayebi te. Oli 5, ça va, bababino oli 5 wana mpena omona na baclip makambo epesama. Sikoyo na baparcours wana tout place otamboli tamboli wana, wa place oyo oyo omonake non, awa na bénéficie na makambo ebele, peut-être na travail, na esprit musical, na bastratégie, na kokolisa makambo na baorchestre to otambola, no bénéfice? Bon, Wenge nayaka mpena nakuta na makambo nazwa nalongwe wana, nake mpa Babindombe, ça va, nake mpa oli 5 nabwaki, nake mpa nani nabwaki. Bon, bango tu batravail ezalaki, nayaki mpe na travail na ngai, nakuti mpe travail, tobakisaka batravail, mais nakoloba teke place place orchestre nyonso na ya wana nakutaki esprit Wenge, seke Wenge kaka nde makambo. Voilà, Wenge kaka makambo. Lelo oli 5 osali orchestre na yo, eza groupe d'accompagnement to eza bino orchestre? Bon, eza bino orchestre Nouvelle Énergie. Nouvelle Énergie, yo moko leader na makambo nde bolka bino mo bamusicien boyela biso ke musique ekoma mpasi, baproducteur bazalaka te. Ntango ondima charge orchestre, parce que ozwa nsima yango vraiment Nouvelle Énergie? Mama mpe na bandi mwa kala déjà bacharge wana, ndima yango mayoki producteur ate, toluka kuna nde bango bave na biso, baluka bapablo kin baya na orchestre oyo basoutenir biso. Omoi baclip ya qualité tosala na bapropre effort na biso, esprit na biso moko mwa moki, ozozwa osali mwa clip ya bien, mwa audio moko ya bien par rapport à G. Combien de temps déjà banda yo moko ofongolisi Nouvelle Énergie? Bon, date nakopesa te mpona nakomi na mbongo ya misiki wana ti toza nao na misiki ebandeli, parce que towana bajeune, parce que misiki ya loko ebale, moto moto ayebi ndenge atokela yango. Nakopesa date te, nakopesa mpe tan te, parce que musicien kaka yo kobongela nde te obandi okonte polo wana tobongi te, toluka baproducteur, tokokonte badate tobandeli misiki te, baka bana bandi nanga sikoyo. Voilà. Date nakopesa te. Mbongo clip oyo to générique oyo tobwakela biso, ngo explique biso nini na mbongo? Bon, mbongo, mbongo eza conception moko eyelaki ngai, navandi kaka bo, nakende motu moko otekelanga nkombo ya guitare, so naotakendanga na nkombo ya guitare te, naki oluka lare, nalaka na ngai na balare wana, mais nkombo eye ya guitare, lare emonana te. Naluki lare, nazwi lare te, naye ofanda na raisonne. Mbongo so ezalaki makasa mayaro, tonga tobuka yango na nzete, tozalaki makasa mayaro, nabuki, nasombi kombo, mais nzoka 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 mbongo alaki nango makasa te. Ti mpe naye kozwa mbongo yango bon yango mpe nasali eloko wana, nasali générique wana, conception wana, nabandi mpe na décortiquer plan na nde omoni wana maza na derumba na kati, aza na baujana. Alors maxi single. Ouais, aza na bagabriel ligne de femme africaine, morphologie, aza na babilo ebele na kati wana, basentiment inopéra na kati ya disque ya mbongo, single na biso. Maxi single wana mbongo, olobi eza na titre moko ujana. Ujana wana, ujana neti ba baperiode moko répété moko ya mabe na ndenge ya bakini, bana bamike balata basoutien te, otiango su na nzembo. Te, nayembi yango bien. Wana sikoyo na ujana oteyi nini? Nateyi mpena bien, fo yoka yango ti. Oteyi mpendaki ya bana bati kolata mabe babiloko. Fo yoka yango, fo yoka yango. Conception wana, nzembo wana, nayembi yango, nayembi yango ndenge nalobi père apale, omoni père likolo ya baujana aperdre, baujana aperdre, aperdre mare apale, akuti su mare apale te, bandenge moko abongo apaleli na nsima. Soki conception na chat, ocomprendre pinake boulot. Voilà, merci beaucoup Anel Goza pe quand même porte-parole te, bien que tosolola, toyebaka bavérité mosusu. Tokozwa extrait ya mbongo nde toza bandeko mpe baotala, bayoka yango live. Ya te lisolo, tomeka mbongo, tomeka mbongo naa na guitariste awa te kosala mayeso. Bato bacomprendre ke nazwi mpenza pied levé pleine ville, obimi boulot nde nakangi yo mpe. Ya te diki misala mayeso, pesa epesa mbongo ata compagnie. Zanga mbongo, ozala na bato ebongo, bato yango babela, okoluka mbongo mbango. Ai mama susu sombo bongo, soki ezalaki makasa nalingaki nabuka na nzete, ezalaki makasa nalingaki nabuka na nzete. Mbongo yeyeyeyo, mbongo ambongwe, mbongo yeyeyeyo, mbongo ambongwe. Nalukaka mbongo na la vie na ngai, simaka mbongo na la vie na ngai. Mbongo elakisi nga infidélité, mbongo elakisi nga infidélité. Lobi na posi ya Tediki Nsala, kuna na posi ya Abeda Suwe, e na posi ya Willi Musoni, kuna na posi ya Pablo Kine koko. Ei mbongo, soki ezalaki makasa nalingaki nabuka na nzete, ezalaki makasa nalingaki nabuka na nzete. Mbongo yeyeyeyo, mbongo ambongwe, nalukaka mbongo na la vie na ngai, simaka mbongo na la vie na ngai. Mbongo elakisi nga infidélité, mbongo elakisi nga infidélité. Lobi na posi ya Willi Musheni, kuna na posi ya Didi Kinwani, e na posi ya Faci Beto ambongwe. Ya te disolo bilenga neka tokobina, yoka bien. Bawaleli kokende, bakutani na embouteillage. Tala biso to biloko ezosika, mama zofina combo akufeli kaka TikTok, batiktoker toke ale iyo lelele bagerie. Tika ngai nabinisa mbwako yo iyo lelele. Ei bawaleli bakende, bakutani na embouteillage. Tala biso to bisoli, mama zofina combo akufeli kaka TikTok. Angérie, luka mbongo elengi yo lelele, yo lelele. Tika na binisa mboko yo. Biloko batala ngo na clip, makambo eza. Voilà, merci beaucoup. Batala ngo na clip. Tokoki olobi eloko moko wana ndongo obwaka, olobi mama akufeli kofina telefone, biloko ezozika bongo, oloba nini? Nalobi na conception nango, nalobi boye: baweleli kokende, bakutani na mbuti, ata biso na makolo nde tobisoli, biloko ezozika, mere afinaka ya combo akufeli kaka TikTok ebongo na Wana eza conseil, hein? Namoni biloko ya bien na mpoka pere kolia mpe azoluka lara ye boyoka obandeki kama TikTok na TikTok, TikTok na TikTok, Facebook. Pere akolia nini? Luka mbongo elengi, sala mosala elengi par rapport à conception. Mais ntango oyemba mbongo, nalukaka mbongo na la vie nanga kotala, namoni immortalisé pepe pepe Kale. Nasoki pene bavie na biso, nabendi pene esprit ya vie. Mbongo yeyeyeye, mbongo luse base, mbongo nalukaka mbongo na la vie na ngai ye. Mbongo elakisi nga infidélité. Lobi na posi ya Willi Museni, kuna na posi ya Abeda Suwe, makambo naye nango mpena bongo. Conception mpe na biso, nabendi mpena mpe na biso ya mpania. Mais osalema mwa vie ya mpania nasi kokutani mpe na famille mpo tomona après balobi lobi ota badroit d'auteur. Ayemba biloko ya papa na biso, alieli yango mbongo, apesa eloko te, tout ça, tout ça, tout ça. Nge nazongi ye kaka na esprit wana ve wana wana monument, il faut biso toyembaka ye, toyembaka ye wana. Nabongi te, oluka nga na sali. Parce que bato bazwa banzembo no wapi? Bato bazwa ngo ndeni? Soki olingi ozwa ngai, obetika Anel Kamata na TikTok, na YouTube, TikTok Anel Kamata, na Facebook Anel Kamata, omona baclip na biso. To obengi nga na 089 30 60 868. Obenga na 089 30 60 868, okozwa baclip nyonso. Babiloko eza télécharge kaka Anel Kamata na YouTube, okotala nao baclip tozoleka déjà, mpe na bachaîne mpe déjà nyonso ebandi déjà. Voilà, Anelka, siège ya répétition ezali? Anelka, otravaille wapi? Bato bakoki retrouve o ndenge nini? Bon, soki olingi ozwa ngai, bozwa ngai na TP, rond point TP sans fil na Kingabwa. Na répété mpe wana na pale na ndenge ya coulisse ti tofungola makambo nyonso. Ti bofungola makambo nyonso. Mais lelo bike terrain mpe ekoma moselolo. Anelka, baanimateur mpe boza ebele, bien ke yo osala carrière solo na ndenge, baanimateur boza mpe tellement ebele na Congo. Ntango yo moko omona baya ebele baobwaka baanimateur, yo moko bino omonaka te no bana mai ovenda carré. Na baanimateur, na baanimateur nde babwaka. Bon, Shomi mpe abwakaka bien. Shomi ya Villa Nova, ça va wana ya guerrier mpe na biso biludi ya tolongoli na barange wana e tolonga. Mais na lelo oyo na bagénérique oyo nazoka lelo ezobwakami bien, Shomi Boloke, c'est bon. Mais bon, neti mokonzi na bino baanimateur, capitaine ya baanimateur ya Bercy. Te, capitaine ya banani? Te, abaki ya mokonzi ya baanimateur, tout charge ya Mokonzi ya animateur ya banani? Ya bino tout baanimateur ya Congo. Azala kuna bacri te, alaka ndenge na banuance. Pardon? Azala na bacri te, aka na banuance. Ah, ozoboya Bercy vraiment kaka? Azala kaka na banuance. Bercy na bacri te. Ala ndenge tata chanteur alaka na batexte moko boye. Nga na bacri nakobeta elo moko, betana eloko, betana, betana. Betana toyoka, nga mpe nalingaka betana toyoka. Receveur ye bazalaka na mbongo. Receveur abandaki kobula, akutani na mama mapa na re, mama mapa na basanga ya re. Receveur aleli: "He, yoka, yaka mama ya mapa, nakotsona ndenga nsima nzambe nanga." Mama mapa ya leli ye: "Kasi nsima nakoyoka pasi, naza na basaka ya re, nsima nakoyoka pasi, kotisanga liboso mpo navanda na ncofa." Receveur abandaki kobula, akutani na mère mapa na re, mama mapa na basanga ya re. Receveur aleli: "Yaka mama ya mapa, nakotsona ndenga nsima nzambe nanga." Mama mapa ya lobi ye: "Kasi nsima nakoyoka pasi, naza na basaka ya re, nsima nakoyoka pasi, kotisanga liboso mpo navanda na ncufa." Wana mpe babêtises, kotwana bainsanitaire, kotisanga na nsima te, liboso. Yoka bien, receveur aobula, akutani na mère aoteka mapa na ntongo na re. Ayebisi mama mapa na ntongo: "Mère, yaka na kotso na ndenge ya nsima." Mère abi: "Na nsima nakoyoka mpe basak mapa eleki gayare, kotisaka ta ndenge ya liboso nafana na chauffeur." Eza nango bêtise te, kotisaka ndenge ya liboso nafana na chauffeur. Conception no soki obule. Mais censure ekanga yango, kotisanga liboso, kotisa nsima. Kotisanga liboso mpo navanda na ncofa. Receveur abandaki kobula, akutani na mère mapa na ntongo, mama mapa na basanga ya re. Receveur aleli: "Yaka mama ya mapa, nakotisa na ndenga nsima nzambe nanga." Mère mapa alobi ye: "Papa, nsima nakoyoka pasi, naza na basaka ya re, basa mapa." Voilà, merci beaucoup. Toke malema malema. Lelo tovivre na mona na musique, toyoka affaire autotune. Yo teke artiste, mais est-ce que autotune ema beto ya bien? Ezalaka bien mpe te, ezalaka bien te. Ezalaka bien, mais ezalaka mpe bien te. Ezalaka bien, ezalaka mpe bien te, expliquer biso no. Ezalaka bien, ezalaka bien te. Mpona nini? Omoni, vomi osalela baoriginalité. Originalité, cela veut dire nde tosala boye, voix na nga, obimisi kaka voix na nga oyo nga na osala nde yango obimisi oyo obakisi mo boto na ndenge par rapport. Voilà, merci beaucoup Anelka, la fierté à Congo. Totika vraiment parce que nzela eza mpe molai. Nayebi ke mbala nsima tokofanda susu, tokobeta vraiment lisolo bien. Bato baotala yo, bakoki oretenir nini? Numéro ya contact na bato bakoluka yo, badédicace na mpo tokabwana déjà. Bon, napesi mbote na femme forte Gabriel Lindo, napesi mbote na ve nanga Bruno Lubika Mbonga propre, napesi mbote na mama Shushu Somboleki ya Yesu, moto akokaba koleko aza te, Maiba Wasaniko Lubembele. Kokaba ezanga ferie. Aston Villa Lianza, patron Papi Efomi, moto ya mbongo ya solo. Mingi mingi soki bozwa bobenga na 089 30 60 868 089 30 60 868. Boconsommer clip na biso tobimisi lelo mbongo. Eleki tous les génériques oyo babeti lelo. Mais boyoka kaka toluka baproducteur bosoutenir plan bopesa yango emata po TV eza mbongo makambo te ezala baproducteur boya toza wana mpo na bino fierté nationale na bino oyo nana banzembo ya bien bamorphologie ezali okino ata rumba moko te soki barumba oka mystique na bamorphologie nana baujana naza na basentiment inopérant mpo nga na double esprit. Ouais, maître Tizo Maboko napesi ye mpe mbote, maître na biso moko. Soki bozwa nga bobengaka na banimero wana, tobeti Anel Kamata na Facebook, Anel Kamata TikTok, Anel Kamata na nyonso, bomona makambo to ezala. Voilà, merci beaucoup Anel. Nayebi te soki ndeko mwa nde mbote ezali déjà tosilana mpe déjà. Napesi mbote epai ingénieur Abuka Enda bota wana, papa na biso ya palin, toujours salam ebele. Mbote mingi na famille nanga mobimba, oncle nanga Modogo aza wana, noko na biso, donc vieux Modogo, basalama bato, mokonzi ya bilele. Merci beaucoup. Voilà, merci na bato tout vraiment bozwa temps otala biso, bozalaki ebele. Merci na Merdi Kayembe, maître Tison Maboko, Peggy Tita Parallelo, France 24 azalaki wana. Namoni bongo boutique dame bijou molato na Kandakanda, AD Circasavubu, Mega Top na Niango 197 référence, arrêt major mone su Mega Top na India A63 mobimbaka Kasavubu wana. Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, ozalaki tellement ebele ebele ebele. Alex Ngano Lemino, vraiment ya trop beau partager vidéo. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve à la prochaine, ciao.